Wani, envelope. Envelope. Ndozo bala kuna. Mpanzina bino. Lo kufuna ina pesa una yebisa una expliquer utabali na. So mon envelope. So akabilo mbongo lobi. Avec pesa bala mbongo. Akati. Envelope pour va pesa son église. Photo son salon mbongo na kati. Ni ba pesa ka tozongisi. Lipamboli ya ngoyo. Balobi bien que la main qui le donne, c'est la main qui le reçoit. $50 pour tirer la carte, et puis si on a besoin de l'existe, on a déposer les lots. Dimanche prochain. Dimanche prochain. L'église va signer, bocha mon logo, n'enveloppe ça nini, ils sont à Bona. Bakati pe monta. Monta bakati combien? $50. Pour moto avant d'aller le Donald Trump, qui a présidé les États-Unis. Yusa yo moso ko tira babandi na kaza ndakwa na ko ndangindi na ngaite me ko ndi ba monta mo be izanga mutuna makolo $50 et je suis raisonné hein leso que tout le teke passer na minona na zana confiance na aide boni boyeko hein alors on va passer Malaria pas bossa la prière boy après ça me kobe muta ko malade ndeki wala pasteur on est ancien maté pasteur wa yaka mkola na sambela ka wa na futa ka ba rapport au fuka mako bana le bossa ni ngazo ba yete o yele maneti wana o la te maneti atele magia yo ni na mutabato o ngala zo o atindi enveloppe za pasteur za yeti yebisa pasteur aza mutu na respecter ki mingi olandi mais le bani ke pona $50 en tout cas ngala ko kubate yebisi na kati enveloppe pour prendre ko kana maite montant asengi wana après ça complexé o ile ngwe complexe scolaire ou là c'est un bon affaire qu'on là na dollar $50 quand on est aux États-Unis et puis je c'est un bongo pour là tena vraiment mazembete pour là tena vraiment mazembete pour bagina jouer les autres pour les lambo là ti to pona dollar ni signifie franc congolais té là il y a une complexité so on a pas gagné ngai. Yo sou do continente. Oh, nós somos uma igreja. Eu fui já no uau. Eu falei. Se eu vou lá, se na baba, não é. Ele botou no ir na manhã uma pastel na buende, mas c'est bon. Ça va. Buende, mas na mão cotisco na bem. C'est normal. Si on est dans un magnifique, on a un dose de thé. Ah ouais, au moins on était aux oignons comme la bloc, on a biché à battre photo. Ah, il y a tika. Au biti non mélango, hein. Non moi sentir que non. Nous autres penda penda nous autres n'engue zala. Mi quoi penda comme ok. Ah bon? Ah ti. Eh, na nyo comme il va juter. Eh, mais ma suba wana ma sucre, taka ngam ta munene. Risque non ko bela diabète. Ah ouais, non, quoi moi mais moi boy ni so ko ça là bien. Et c'est kayoya. Oui, et c'est kayoya pour na comment la ba niveau on na ningila. Oui. Mi amore, otigayo. Ah moi chérie, je t'aime beaucoup. Ah oui, moi aussi je t'aime. Non, avant que on y est trop renouvelé l'esprit dans la. Et là qui on la mousse. On comprend c'est quoi qu'ils allaient kanga. Ah oui, hein? Des fois, destin est dans la réalité, non? Ah. Si. Yo, quand nous sommes là, on a fait des choses. Et nous sommes bien.
Ça va? Ça va? Et bando koto ko ni ona ko modo. Nani komi karate? Non non. Nani te. Ba niveau na lingela wana vraiment na banda ko lingela wana. Nana komi. Comment? Deuxième. Et Simba. Ah, en tout cas. Eh, tu dis qui est mon bébé so. Quoi? Qui est mon bébé so? Ah bon? Yo babolingo ke melango en tout cas. Mais tout le monde a quelque chose. Bon. Matalona. Au zone di batake na za yo to ni no. Ndimaki on déjà possible na confirmer ki. Ah bon. Ai fali. Ça va? Vas-y. C'est qui pinda? Parce que c'est un douleur belé hein. C'est belé. Attends, les autres qui t'aiment pas kange c'est qui? J'aime le roman c'est qui pas. Chez vous Jess na mbongo na ye. Eh. Ça ya na ki. Chez vous Jess na mbongo. Ça ya na ki ngama mlo etenga. Na uchi no tina na venimbe na ngaba. Na entre 15 awana. Ngama etenga ti. Comme ça là pour finir l'assistance, pour finir l'assistance. Dora. Dizana wapuso 1000 francs. Lazima ni pesa ngaki mbamo. Ngona uzodenga ngamo sino ngama. Bizo mona veka mito ngokufa. Ko chopi awe. Lo nozo discuter. Bizo mkolo. Mkolo ba. Na Dora. Akochongwa. Si soka ina mbongo wana te ilongo kusonga te. Kulala kaka. Uzo dikisa matanga mo ngana kinda na foma ngaki na ngaki. Akomzo armoire na kondima pena ti ba sana mbele awa ekobi armoire menzo za ngosenke. Dora. Ba chapu bizo lo leo chifu bizo serikela pale. Yesa. Dora. Yao kocha longa na zanda kwa. Yao zo kolo kocha na zanda. Yao ngo maseki. Ha? Yao zo kocha ngo. Dese ndo ndo exet bien là. Ngaki na ngaki. Samba. So c'est ma fancy. Na comme ça armoire. Ça ouais, passer na mbele. Snack. Na masa. Dora. Même azana nyonga na desi 50 dollars na kina kangie seke na ina ngwa. Izi kamyo ko pigele électricité. So pigele électricité na kocho na katia. Uze numéro na wote. Azo to kufa ngombe uze numéro na wote. Dora c'est wa cheko. Dora. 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 Yo muni sérieux na petit liwa oni nyango vraiment.
Vous avez peut-être liwa. Ta ngani ngama sekia pa pamba te. Na ngama sekia pamba. Na kagwa mutanyo. Soso kontene ngona ko na kochona kacha na kunyo sima ko mi métropole. Ngani buso ba te. Dora la muka nan. Dora. Dora. Mais Dora ça va passer pa pamba Dora. Osa malila mort kité Dora. Hein? Na kagwa mutanyo na biso ngona tongo. Dora. Tu fais la kangana ngote. Na kange ngote. Mais les $50 c'est belé. Hein? Yo sa Holanda seke yo te na kanya Holanda ngote. A Holanda ngo kaka. Hein? Dora ngona na mbongo te tuka ngumu tanyo seke Dora na mbongo te tika ba 20 Dora. Dora. Hein? Dora ngona kata na pofo na projet. Na boba kata na pofo Dora na boba tika ba 20. Dora. Dora. Ya Lisa. Ça devient trop ça. Hein? Et vas-y. Soma sana. Yo. Ngapi na yoko mwa ngakiseni na yoko? Hein? Qui passe vas-y. Ukumke nivoke ngira masanga ulango. Ah bon? Na pesa kwa mfisi. Ila masuka. A dit tu dégages une odeur terrible. Bon, la souka pas la souka. Hein? Le commence à dire beaucoup de ça. Na lakini mwasa libako. Na miebe Tanzania mwasa libako. Okina biso. Laisse moi ça du bas. Et quand on a accoutrement? Laisse-moi ça du bas. Tu les aimes, moi ça me marche. Là, les ailes pas. Ok. Et maintenant, vous allez dans la tête. Hé! Donc, il y a un bal ma chance. Un bal ma chance. Donc, on a ma chance. La sœur est trouvée. La série trouvée. Ah, Manina Ngai. Magnifique comme le pali. Quand nous avons wapi. Magnifique. Nani? Manina Ngai. Et le service ici, on ici, bon, Vas-y, on commence à t'abouer. On commence à faire comment battre. Mani, Manina Ngai. Comment on va dans le porte? Et Koki. Yo! Et vas-y. Tala. Basara na baladi. Yoki. Libala Ngai. Libala. Ah? Donc il est malade. Oh, débordé. Aboniko. Libala ni no comme c'est la radio libala non c'est libala ni. Je permets que la nuit se donne. Yo pizza yo kaka. Pour un problème. Au comme tu as niveau, tu ne sais pas couvrir ton mari toi. Mon mari c'est magnifique. Ah, c'est magnifique, ouais. Oui, tu vas. Magnifique. What? Si moi j'ai déposé la Bible, mais yo
on a dit oh mayo yoki. Mani kita boyko. Ah mani tu beaucoup ah. Sorcier. Au faut le voir moi chez nous. On l'a tué. Au faut le voir moi chez nous. Ça quand le ministère là. Ah mani je t'aime. Sorcier. Allô? Zemanga. Oui. Hein? Allô? Allô, Yazeno, yoka olobini. Eloko bengela nga yango wana vraiment. Kotianga koli wana, tika biloba ba kotianga koli wana. Ngala tombola seke na kotianga na ndako. Oh, ta dikole ça bien tiers. Ezalo na kangi na nyongo. Soke poliko ozwa mabe, sinon te na koyana na kocho na kati. Na so nengwana. Na ko simbeloko wana te. Na yebisi yo bien. Zonga yo mo kwa likolo e baby. Ya ko kocha seke na ndako ngala ko simba ngote. Boni boyeko. Osimisa nga serke. Oh na biso ka ngwana. Tenga na ko simba ngote. O chana na kati. Sera kiteti o monde. Sa kiteti la okota na kati no oyeba. Na kokoti sa seke wana te ko saka na ngate na yebisi yo. Ko meka ko tute ya kocha ngo yo moko. Impoli pour na serke na konzima. Serke ngala kota na ndako zemanga. Ah! Epola. Yaka déjà mbula na banite yindi me yo yaka kokoti sango. Ozo benga ngapo che crédit pour na kokoti o serke na ndo. Allô papa. Te nazo kande moi bien te. Soki ta nzalo papa o lukana komela biso na ndako. Eza pena likamwa grave te. Lukaka mukolo na mikolo nyonso komela nga na ndako. Te, nalela te. Naza un peu enrhumé. Ça va papa, te. Nazo bimananga, ça me va mieux. Merci papa. Azanae, et Frazia Zali. Te papa, koma kaka. Eza grave te, koma kaka. Bomi tungisa te. Komelanga kaka. Merci. Où est-ce normal? Où est-ce normal? Dora.
Mutu yele yo serikali na ndeko. Muni waliwaza kumemela yote. Ngalo zokumona doda umunga makamina zakumona wa kumi kulekile na makanisi na gayo. Yo to ele yote po oyoki yango na sawa. Ngam na bandi azoma mutazo kota na seke na mutuma mala kola bidon. Na kimi na ndako tuni oya nini olo kwali kofuta nyongo na ngate yango na kangie cercle. A déposer na kanda na binya ke. Kokenda ke mbule yindi nikola zo benga na telefone. Doka kotela na cercle. Mama, no sima ngono ndenge nini? Mufinu ko cercle. Oma kamuni zo komela ngai. Atanga mobali te papa na biso ina cercle na umoneka kwa ndoki na ubanga na kukate kakutu makambo nezo kamusa ngai ezala ngamo okutu epa na biso mo lelo te mama na kosaki wapi zema atika na mama oyosaki ko zoya mama siku bokaisi so mama ende na koyeba makambo ngo te ndongolo yebisalo yo kasi nende pona lobele soki na kuta kizemanga ngwa na ebiti nzambe ka ana chance ataka na chance mingi so na ina kuta ke kati ngongala ko kuta zemanga wa yelo eza sia kyoko kyoloba zela anza ngapi kutu na kama likambo ngo ngakuta eza atakutu cercle eli ngai epa na biso boye na kobanga ngo na ebiti makambo ngo soto loba ndenge nini ngana moni kaka to ebisa ancien ko ancien ndinga zana aoya olobela ye komeka kutu ancien mate komeka te mama komeka te simba kate po ancien mate za la direct bako yoka la tamu kete mieux faut que sango papa Prophète Elika Bongoni mama Mungu mtumishi wa maonyo. Mtumishi wa nzambe. Tika baba. Tika. Consolation na biso ka Christ. Bible le dit je puis tout par celui qui me fortifie. Mutu azaka mutu. Mutu atosali nyonso estera mutu papa nzambe nde nkolo nazokoka tozokunda kaka nzambe aza naloba ta lokola Job mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier jour obike dozo lekisi prophète s'il te plaît papa obiko lekisi obiko mabe ngapa na regretter dos na regretter na vie na ngani netina na linga mbalo kwa yo Suwa nini osala ngata pashi ola sanke mto benga batu okumse na tentation nini ngama tentation na yo ngama yatema na tentation dos boni quel est ton problème ko ba ngata ton problème o tuni ngasa problème ngasa yo ba nini yo ba papa biso o be nini asa papa bukilo na nga o mabe donc papa no sa papa na ngate on est droit soko benga papa na biso o benga makamu susu dosi yo so benga papa biso benga rendez-vous le bina problème ni rendez-vous ni boto na papa biso donc so sexanga o sexanga zonga kuna pardon ngalo na komi liboma dosi yo sexanga wapi ko lekisi OK benga papa na problème mobile ma babo mba secret ko te pour ça tu peux le peine na phrase o sangani pas solo mike soko usani na pusani pasolanga pasolanga c'est ça pasteur comme ça kasi na banga yo pasolanga je comprends Ndoki comme ça benga pasteur te mi pa na so tianga pasteur yo pasteur lo coup d'escroc mais eso salo pas si poani papa bokilo na ngai yana ndako mais comment me la yo ko batela mo sote poani no sali o senga ni yo benga papa bisoni o benga ni problème ni benga papa o sexanga na ko mi boma o sexanga et c'est papa malo songa na benga donc no sambiso papa te nalika mninga ça papa sino kenda ko linga l'église donc no sambiso no l'action nga na ze phrase no tika les phrases o kine bisao aventurier na regardez pourquoi na linga mbalo kwa yo soit disant pasteur escroc oui
kosaka nanga te comment on est esclave na ote ni dose pona ni loki benga papa nanga et là ça biso bibalete tovandela ni yebisanga avant papa ya yebisanga na fami yebisanga tovandela C'est ça quand on a l'esprit des morts quand tu maman tabino moko. Mais c'est à vitesse. C'est spirituel bandela mo boite c'est. Oyo bandi kuganga eza yozo mona miso mulimo eza miso. Eza miso yozo mona la honte. Naza bino te. Bino de bovandi boki. Atala ndako na bino. Papa na bino abimaki. Ayena se akena ndako. Ideni na mwa yelelion. Aipa boma yana ngai. Aluki na façon nyonso azwi nanu azomenise na vie ya pasi asuki pe wana te aye kozwa cercle akunda ye akunda na kasa ndako esimba te ye soki azaka jololo ngati akoliaka ye ser likambo nyonso tu bamema bazwaka solution bina koganga te solution ezalaka te bofandisi mutu bino mpe bandeko na ye botelemi na baprie ezala meme yo mama okokosima mwana yo ya kulubaka makambo wana te oyo so unga naza kumona yo za kumona ngote yibi pasi mwana omonaka awa uyebi yango te bino buza kulendisa ye kaka me ifale buluba nende alungwa na ndako yo mabala te moka abala Ata yo moko. ikomina baserike makambo na esi kutu ya détaillé bien te poso ya détaillé baki makambo mais na ndimi to lingo vanda ne bongo ndo vandi Ndo babota no chongalisi. na chaki ne pole kolobela mobali na yo ayelo se akya ko yoloba baboti na ndo yango zuma kasi olo Akali ntanyo. musupe na même to encourageant ngo ta comme ele ba se akya yati yebisanga loko yo yebisa papa lobi comme ça kadana si papa yebisanga Est-ce qu'on quitte? nasa matati nasa ofanda loba nanga ya pasi nsambe nanga loba Et Froisi, nasa musika te nasa 0 mètre est-ce que vous avez moitié mosali ya nzambe? Mabeza biso nga leo na bengi papa, aza papa na yo, mais papa na nga. Hein? Yemo benga nga fils. Mais un fils a besoin de son père. Yo yebisa ngai justement et lokoni ezosala opasi le fait à apprendre que papa na nga na bengi ya. Mbaloso na benga ye. oyebi bomba mwasi te Ah bon? oui oyebi bomba foyer te okamwisa ngai ninga nayebi bien makambo obengeli papa na nga merci obengi papa oya lobi te olingi ofunda nga oloba makambo nyonso yebise mpe ndenge olingi obomba nga mokolo odundisi nga gato ne mpe mekata na nga oyebise mpe papa na nga zala responsable oyoki o mobali mabe Atsa banguna bayende po babomanga. Nakolelaka te oyazali na bomo. ngamu na boteli obana lelo ko monguna no Ningai wapi nzambe na ngai. olekisi Nazongisaka pe. mwana ko linga bomanga shi wana gato esimbi te obomanga lelo penza papa mse yokuta avant akoma lobi akuta ngebembe comme ça na facilité oyebisa makambo loko yo linga yebisa makambo lelo penza biso okobomanga lelo na otiko te okobomanga pa mtema nge kiti oyoki papa nanga yokuta nga na lada lelo C'est quoi ça? Hein? Et comment il? lelo kobomanga Qu'est-ce que c'est devenu? na monguna lelo penza obomanga papa nanga lobi oyokuta ngebembe oyoki nayebisi lelo obomanga Pas Joséphine. non c'est la lobi te lelo na lobi Tu peux être mon atika ozavanti musala nzambe nezo kuliselanga musala nzambe niyo bomba sekre na foyer te dokumisa musala nzambe aboniko oyo nozala oyo karton nyonso yebi ke ngai na koya na sala lelo kote na na sala yeba bamona ndeto liaka est-ce que ngaba noki wenzela makolo mensonge ni okoma okende ko defa biloko oyo bayoke na biso ma na mais ngana mbongo te soma sami na lobi na yebi ko vanda na tambo ezana na tambo na zangi yo kati donc bazo ba mwasi azwa kitambala tcha na mutu na ye yo kati balobi ni kitambala no kama afo sambela omoni yanga bona kitambala yango soki mbono soki pesa dora kuna alingala koma olete ba kitambala mutu na koma lokama makoko okosi ozo comprendre bible mabe mbala yusu ngo sambela nga mobali na besoin na simba yo soko ekoma ona na salon mais so ngo sambela ozo kitambala tcha mutu litoma kitambala nzani osimana ni bible lobi mwasi alata kitambala pona mobali na ye c'est-à-dire mobali asa mukonzi ya mwasi est-ce que tu comprends yango yo mutu moko za mukonzi dora yo mutu moko za sens tikama oniko amba wana yo yebi ko couvrir mobali te mais kitambala ozo batela mutu yo ndo couvrir ngai c'est quoi ça et frère oui je t'informe hein keba ngana mwana ji so ko continuer boy na biso ko continuer boy
na relation qui face na ngaki njilo. Ngabe na mona bisulu. So pas continuer pour mona ngo. Ancien. Non mon dit dans le bâti. Donc il n'a cherché les passés à Torah. Mais ancien dit non mon don d'émotion. C'est Torah. Alors la ndengini na cercle na ndaku ancien. Tu peux imaginer? Cercle. Cercle no bali ne wana ya mutu. Aina cercle na kazana. Donc depuis que les parents ya Torah kuna petite arrête là ganga do na kamutu. Cercle na non cercle Torah. Ningi alala kala mukaka wana na cercle na kata chambre. Siko cercle ngona. Bona ni nanda. Tu es pété mais les mamans a donné koloba la petite sœur na elle qui la même biso les qui biso petite sœur ni kalu azo luka manquer cercle ya mukolo na kata chambre. Ancien. Est-ce que vous permettre de te servir d'or akamwa na mutu na iwana obani wana. C'est italien. Si. Donc on va permettre à sœur d'or à divorcer na. Oui, si. C'est vrai. Et quoi ça marqué parce que l'histoire bananza. Même si on a Écorité, chapitre 13 à 14. On écoute apôtre Paul à Zopikisa. Abi moi sur à Balani. Moi sur à Sambila. Ou à Balani mbalo à non croyant. À Kabwana été. Mais à mes mailles de façon qui est pas comme maintenant souka. Afsa les fort à bon de ça y est. Raison où on a besoin de ça la prière pour même pour la famille wana. Et ça c'est pour Kabwana. Mais pour un jour on zamba yebi mukula benga mbali na wana. Il peut se convertir. Nanzila serdo, et serdo za couronné. Cercle. C'est ça. Ouais. Tu n'as qu'à te mettre cercle. Mais voilà déjà l'eau. Ils sont dans la chambre pisse. Ouais, na comprendre de ngozolo bana émotion na poko mana niveau que biso do kabola. Mutu na pouvoir au kabola o nzamba samisi. So nzamba kabolite. Mais nazo comprendre émotion yo za nango parce que écoutez l'eau moko est inconcevable même nga moko zo lekela. Déjà les gars photo yeba pourquoi c'est que wana ndako. Mais nzamba resunga ka ndeko wana mbane c'est les frères Zemanga ouais. Frères Zemanga. Nzamba resunga un jour. Nanzila sir do ya ba prière na sérieuse na ina musala nzamba. Nan lenge sir wana ebia yebeli makama nzamba. Nzamba un jour ça. Et qui famille na e ukangola. Tondeko Zemanga. À Rosalobiko. Hein? S'inquiéter. Bon, oui, il y a mon avec un réseau, ça a biso. Donc, vie na biso, ça a prière. Donc, ça m'a bien biso pour la famille, pour la famille, la famille, la église. Donc, nous sommes là pour ça. Hein? On ne t'inquiète pas. Bon, Non, tout ça, maman, bien un jour, on a fait tant de temps. C'est les gars, Réalité. Non, il y a papa, c'est que non, il y a. Nga la mo se libala na ko ya pe papa mbako na ndako te quand même pas. Ko ya pamba te na pa ya papa na mama. Foza. Papa. Papa na ndako na nga. Ce qui bona posa na boto ko na ndako za problème te. Mais na saka tu quoi ya kala na ya ka. Ngala ko kama se komi ko ya pa ya papa na mama. Il faut vous aller loco. Comme ça, vous voyez dans l'avion, comme ça pour la CP. Vous voyez la valeur, peut-être pas dans l'avion. Eh, papa, ils ont mon avion, vous devez prendre c'est important. Mais parce que vous avez le logo, il y a papa. Et on a connu le logo. Avion. Avion, papa, quand on dit la bonne, mais on y a la caca. Bonjour papa. Oh, mon fils. Comment vous êtes? Yo, on doit côté pour la macolonté. Eh do. Ai, eu na zona chance, é?
tunalukaka na zio lelo yo oyo c'est poli ndako basutu mwasi na ngai oyo kosi na kati ndako awa ndako ze yo eze yana yana yo yo nani ngaleki ne ebinga te kado na luka ko na kulona na mona ko te lelo na yini yo ne benet ngai tumdocha tube libala na yo tube ni no chen o libala ni yo bega libala na kwado uminga iko na sababu luba tena mtu bandu ngoro bega no system baluba ali umbuka umbuka boyo tano ndo zana tano no betini no ko banda ko expliquer lo no ndingo zaleni so tozino do tozino muntu abwe no forma muntu abwe penza na bisonga ndako nje yo te ba hotel mao ana aspa na muntu esimba te na do esimba te na kula do ko te no ndingo donc na vrai chéri otomona nzela boye akutana mtu lokwa azimo ozaka porter en été par hasard omemelaka biloko te ke yo zope oye kolele pa doka akozue pokotina ndako ya libala o libala debi oye bilo bandoko ndo bosakana ngai basakana ni ozani non ndeko na moko te kosakana dora bilo bosakana ngai ndeko no osakana dora po ozo chance yo zana mo sia pembe na ndako ndeko no yo mais so na pembe so ezaki yo ngala boswa yo bona sa mo mobile kwayo tano ndo tano mo sanga petit yo nga sanga petit omitala na soni toka ba faux choix na tena bata sana so bino ko beto awa ngala muninga na bino tie oza malo oza pepe na kutsugi yo ko na njili ozo meka ngai ezo meka nga obimisi pe moya ngo nazomeka toyebi deja kwa mta bakisi oluka yana ngadoka badenge nyeso yo olukela badenge mama moni ngai ko mena na vina ngai ko olingo boma kiso nga na simba na pharmacie na kisi system biso tole kana sacrifice mais so oluka doka ko loba tenga lekini na zali na lobela ye okay sala ka bajina do mena ngai so musabole Olex ngai na Olex yo ko te so telemi kakawa osanga na so ne kwa so bele kitro na kasi na mama no chema ko ko na moso do ko bengani hao ata mama ko so na bibini bana o telemi kakawa o mona no bana ya wane lo ninyo welo nyango yo la kisane lo ko ba intimidation zanga tina ata ni sheta pa mbona na ndako na olanda ngai sia mobali. Joga sini. Nakana mbiane mai kwa mwana kolobisi ngambi. Oza muta pasi ya pema ya pharmacie teme pompi. Omta pasi. Oza na te. Nga famille oza na comportement o. Mama, ebiso za tolo ba eza famille tina te ton otala do o refete mba mo famille na biso ndeza leni. Mais yo ta famille no ta pasi. Eba ta pasi o ko soko la posta do raté. Bata pasi bima kende. Bima kende. Bima kende. Bima kende. Kende usa mama na oke. Mobali ya Dora façon na yelaki asepelaki te amoni kina se impoli. Ozo comprendre. Kasi na se impoli. Mama moni ba kisi be fe na ngwe ngo so ngwana bite so apesa ki o mai mai yo ezo ngato moni so ezaki mai ba pesa ko pesa do o boche la Dora porte na serke yone ngo mutu normal oyeli mwasi no pena serke ozi serke penzo yena James Emenotike mutana nyongo na ngai na zwaki yango po roje seki na nyongo na ngai akofuta ngata ona kangi seke ndenge na ona kata ndako yo mutu serke po nyomo ko zi famille no te bande ko no ko sina kata seke no yena ona ndako yana ngai obi asomelo mai mazo teti ça va, la cause est sur pétrole na limite. Tout le monde tombe yo. Na mon côté les miens. D'abord merci Moye. Ça qui est important. Honorer nga moi na yo. Makamusu c'est ça m'a battre dans la téléphone de papa. Na moi no moni na nga que mutu akomona nga zo tambola ko papa a apprécier nga. Je suis pasteur, tout ça parfois obligé à revivre dans un secret moroboyi. Mais quand la goutte qui fait déborder le vase, monsieur Kouei, on sait à quel sens c'est voué. Bref, et vendredi. Langaïna, moi, on a eu Frasia, ça fait un temps ils ont reçu. Oui, papa. Aujourd'hui, on a un mois moi aussi. Maman pasteur, donc la femme d'un serviteur de Dieu, répété le rôle en gaïdo cynique. Mais ça fait plus de 3 mois là. Il y a pas ça papa. Il y a pas ma camoni nous autres. Il y a pas ma camoni nous autres papa. Contrôler le langage. Et frère, papa. Kakaboy papa. Kakaboy.
ezali Efra ma fille chérie ou bien Efra ma susu. C'est toujours moi. Donc papa, nka nongo moni ngai nasisaka nanga suma loba te. Alors que soto tena loba nzambe Bible ezosenga nanga mobali nge nalinga mwasi. Mais na mwasi basenga ya linga mobali te. Basenga na ye ase soumettre parce que soumission eza koleka kolinga. Voilà la position où nzambe apesa mwasi na libala. Papa soki libala ya moto ezokufa c'est que mwasi moto a géré libala na ye bien te. Parce que je peux aimer quelque chose mais nazo telemela ngo. Mais quand je me soumets à quelque chose, nana eloko ya koboya eloko wana te na ko zalaka toujours ko se soumettre. Mais awa to koma na kati ya inversion des valeurs. Makambo ebaluka boyi. Ngai na koka lisuko loba te. Yo loba. Yo te tozana yo loba. Donc papa, oyo mususu na supportaka. Parce que je sais aussi que mobali azana mokumba pe ko encadrer moi sina. Mais le comble est là il na benga yo tant que moi ngai. Et ça que naebi ke nazo lekisa ba moment moko difficile. Il est payé pour ça là affaire où simba kité conteneur quoi qui na mai et utaki pas. Parce que nous sambela kiti. Yo mto sala prière. Nga pesa kiti yo kwa prière que mo sala prière. Alors, de quoi le banzam besoin le banabiso que dans circonstances union sur ya malamu to ya mabe to kumisa nzambe. Je croyais que ni kambo to kute nango to kumisa nzambe to simbana parce que nzamba ko permettre mais azanzambo yo a permettre kaka mabe ko mati azapenzambo yo babengaka na Bible réparateur ya ba brèche. Il fallait se retourner à la souder pour tous c'est le moment ya restauration parce que nzambe bato batika la fidèle na ye a restaurer bango toujours. Il a fait avec Job. À ça on a bato belé na Bible. Et Bible bin nzambe on a changé te. À moi aussi à ko salam. Mais ndako epela moto papa. Oye leki makasi papa na zo yo. Na ndimiti atane bela ba mvulo yo salina mama kuna. Dikamba boye chez komela. Tolia ka lisusu. Zala mobali. Zala mobali. Zala pasteur. Est-ce que na kono? Oza pasteur zala pasteur. Papa pardon. Est-ce que pekisa ina no? Apekisa na premier. Bokala mingi ta ko sotelenga lokola chimpanzé awa kalinga na nzoto. Ndenge na sita mesanya. Efra, papa. Attendez ma mutu papa. Alors makambo eza vérité. Alors papa, semaine aussi là. Nabunda na kaloko musali nzambe. Atana ba offrande, atana bato lingomba ba yebi que je suis leur père, ba dim nabunda naka. Ndako yo ezanga kana ngopelo kwa koliati. Ata tozozanga vio tozaki na ngoli boso. Mais na Efra. On a zomo neza yo Efra ma fille chérie. Bien moto mususu. Dikamute papa, yo zoka mongo mengasi na mesana na lobakaka. Na tika ki mbongo kolia, j'arrive elo kolia ezate bana. Basi balali, so oyebi bakoko no beso si balali balia kati. Na sombi gâteau, na jus na zako mela mais fatigué na na pongi na kichwana. Na yebi pepa ya kenda kité et les enfants na tuni bango, votre maman on ne sait pas. Elle est sortie à quelle heure? Elle est sortie depuis les après-midi. Hein? Et je suis resté là. Pour ça, on aussi dans le sana. Mais papa, na lali wana. Non, non, moi sinon, d'autre part. Non, moi sinon. Eh? Moi ça papa na biso. Ah ça papa, ça bingi be papa. Ma comme ça mon so. Oh, et ça dit to ko le bon le so papa. O ko garder mon tema noté. Mama, yes.
nzambe na nguye yaka tobeleli yo nzambe na nguya yaka lelo yaka lelo tobeleli yo mosungi akokamwa yaka kita lelo tomona bikamwa yaka lelo yo tobeleli yo mosungi akokamwa yaka lelo yo